Mosusu azali te, Nkolo, na kokamwa, mpe akotikala kozala ata mokolo moko te. Yawe, olingaka kombo nini babenga yo Nzambe na tongo na lelo? Emmanuel, incomparable Dieu, Alpha, Omega, Elohim. Zwa na yo lokumu, ngai nakita, yo ozomata na tongo oyo na kombo na Yesu. Naza nani liboso ya ba mama po ete ngai natelema Nkolo? Nguya na yo esali papa, epesi ngai makasi mpo na kolamuka mpe mpo na kosalela yo. Ebele basalelaka yo bazokoka kosala eloko te mpo ete bakutami na koma mpe bakomi ba mibange, temps ezali ko permettre lisusu te. Nkolo zwa na yo lokumu, nkembo ezongi na mboka na yo na kombo na Yesu Masiya. Amen. Ba mama tokangi betwali na biso bofongolaka soki molimo na Nzambe atuti yo oloba amen eza problème te ofongoli okangi tosalaka boye mpo na makelele ekota te Litei na biso ya lelo ekutami na mokanda ya Matthieu 24. Toyebi yango kima Matthieu 24 eza mokanda moko eningisaka mitema. Eza mikanda moko ebebisaka mitema. Yango lelo toza na Matthieu 24. Nakolobela na nga ba evenima oyo ekoya te me nakolobela kozonga ya Yesu Masiya tokozala wapi? Bien aime tozali na Pake. Paki ezali kotalisa biso ke tomibongisa, tomilengela mpo ete tango ekomi pene. Yo na nga tobanda deja komibongisa. Lipa wana Yesu alobaki ke tango bozali kolia lipa, ezali ke mpo na kokanisaka nzoto mpe makila na ngai. Bien aime ezali kotalisa biso tomibongisa. Tomibongisa mutu ya mutu kadinuanina na tango oyo biso tozali. Eza tango ya komibundela. Tozotanga makomi na Matthieu 24, 45 ti na 51. Amen. Bien aime, touti kotanga makomi. Touti kotanga makomi mutu na mutu asali lecture na ndenge na ye mpo na comprendre makomi oyo elobi na biso nini. Bien aime, Matthieu 24 soki obandi yango na premier verset ezokolobela kaka makambo ya somo. Makambo ya somo bien aime. Me biso lelo tozwi parti oyo mpo ete tozali na Paki. Tobosani Paki te, tozali kokoba mpe tozali kokontinue. Tozali kokontinue na mosala ya Paki, na misala oyo biso esengeli tosala. Tozomona na kati na Biblia bantoma bavandaki kimia te. Tomoni na crucifixion ya Yesu Masiya, bantoma bazalaki wana bazali kolela. Bien-aime, na tango ya, ya kufa ya Yesu balelaki. Balelaki na nzela na mabondeli. Basukaki, balobaki ke tokosuka wapi, tokokende wapi. Mais tant que bazalaki deja na formation, bavandaki pe kimia te. Makomi ezali koloba basanganaki kaka pe esika moko. Nazoloba likambo ya chambre haute te bien aime. Basanganaki esika moko kozela 3 jours oyo mokonzi alobaki soki ekoki. Bapanzanaki te. Mpo na nini biso na ngonga oyo tozopanzana? Mpo na nini biso na ntango oyo, likolo ya bofrande, tozali kokabwana? Likolo kaka ya koteya Liloba na Nzambe. Soki omimoni ke ngai nateyaka koleka baninga, okamati, obimi na kati na lingomba, otiki basali mosusu. Mosala esengeli biso nyonso tozala esika moko. Baponami tozala esika moko. Ya solo, Biblia elobi yango. Mokolo moko Yesu akokamata bamisusu akotia bango na loboko ya gauche, bamisusu bakokende na loboko ya droite. Mokili mpe ezali kotambola na kati ya Matthieu 24 awa. Soki bolandi yango na likolo, bokende komona Yesu alobaki ntango bevenima wana ekoya, mutu na mutu akozala esika ye akutami. Ntango Biblia ezali koloba, Yesu alobi ke soki okutami likolo ya nzete, zala kaka na likolo ya nzete, kokita te. Elakisi ke mosali ya malamu esika Esika yo okutami, na lingomba yo oteyaka, na lingomba yo osanganaka, esika yo oyembelaka na chorale, esika yo osalisilaka babola, tikala kaka wana, kobouger te, kozongila eloko moko te yo otiki na ndako, mpo ete eloko moko te yo otiki na ndako oyo ekobikisa yo. Elakisi ke enlèvement esika nyonso ekokuta yo, yo kokende. Yango wana temi na biso ezali lelo, mwana na Nzambe akoya kokamata baoyo ya ye. Zala mosali ya mayele mpe ya nguya. Akoya kozwa baoyo ya ye, bien-aimé, baponami, baoyo ye apona. Mikolo elekaki namekaki koteya na Matthieu 22 na verset 14. Makomi ezali koloba basali bazali ebele, bien-aimé, mais baponami bazali moke. Tozali komona basali ba, ba bazali kofongola baéglises, bazali kosala bacatastrophique, babandi koteya Bible contraire, bazali komelisa bato mai ya aniati na makolo, azali kopesa baptême. Tozali komona bamasanga oyo bafongoli église, bazali komela masanga. Bamisusu, bien-aimé, azali kofiakola bato na fimbu. Bamisusu, bien-aimé, akende kozwa bakisi na ye, aya kokweyisaka kaka église mobimba na puissance ya diable ya manto na ye. Tant que biso mpe toza na ignorance, tozocomprendre bunzambe te, tozali kotambola kaka bongo na kati na molili, na kati ya ignorance. Mais ye alobi ye akoya kokamata baoyo ya ye. Bien-aimé, est-ce na molongo akoya kokamata bana oyo ya ye, yo na ngai mpe tokozala? Eza lisese ya Nzambe na, ya Nzambe na mwana na ye Jésus Christ, oyo akitisaki na se ya moi oyo mpo na ya kokufela ngai, mpo na ya kokufela ngai na yo na ekuluzu. Avant akufa na ekuluzu, bien-aimé, abetamaki bafimbu, aniatamaki, atiolamaki, babwakilaki ye soi, alataki lingwanda. Bien-aimé, mpo na yo lata manteau, ye alataki lingwanda mpo na yo lata elamba, mpo na yo lata liputa. Bien-aimé, lingwanda oyo Jésus Christ alataki, soki yo olati yango, okokobima libanda te, okokotambola te, mpo ete nzoto ya Yesu ezalaki bila libanda. Bien-aimé, yo ntango mosusu ata singlet ya pamba okoka kobima nango libanda te, mais mwana na Nzambe batikaki ye bolumbu mpo na yo na ngai tobika. Amen. Yesu azali mokonzi. Bien-aimé, Yesu azali bokonzi. Apesa biso responsabilité. Responsabilité wana ye apesa biso, bien-aimé, bokende kokuta yango na Matthieu 28 na verset 19 à 20. Alobi ke allez, allez, bokende, bokende koteya liloba na Nzambe, bokende, bokende kokomisa bato na nga badisciples na nga, bokende kobaptiser bango na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Mosantu. Bien-aimé, évangile epesameli biso nyonso. Évangile epesameli motu oyo Nzambe apona. Motu oyo Nzambe apona aza na droit ya kotelema mpe koprêcher. Bien-aimé, tala nano bato ya mabe, tozali koyoka batémoignage ya ndenge na ndenge. Bien-aimé, soki oyoki vraiment mosali na Nzambe azali koloba makambo oyo ye amona na monde ya ténèbres, bien-aimé, to azalaki ndoki, azoya koteya bino maloba oyo ezali ya keba, keba, ke bokeba, boyebaka yango ya solo. Mosali na Nzambe wana abongoli motema ya solo. Mais soki bomoni mosali na Nzambe aye na makambo kotindika bato, aye na makambo kokweyisa bato, aye na bakitendi ya rouge, bien-aimé, ntango ya komilengela yango oyo, po ete ntango ekomi mabe makasi. Aleluya. Makomi ezali koloba, bien-aimé, oza, oza na droit ya kofongola étoile, olobi amen soki osepeli na liloba Nzambe. Yesu atia biso bakapita na kati na église na ye mpe na libanda na nzela mpe ya babola. Tozala bakapita baoyo tokotala babola oyo bazolela na bana na bango. Eza na mobola mosusu ta mosusu kitendi ya kolata akende na eglize eza te, liputa eza te. Bien aime bamama, biso bato tokutami na bamboka oyo, ata ozali na Afrike, omoni koza na kitendi na kati ya ndako na yo oyo ezosenga fo kolatisa yango moninga oyo azangi liputa akende l'eglise, oza kapable ya kopesa ye, oza kapable ya kokabela ye. Me bien aime, nalobaka kokaba ezali kodefisa te, kokaba ezali koteka te. Okabeli ye yango, otiki ye patikali na ye libre na eloko oyo yo opesi ye, kokonta yango lisusu te. Esengeli akuta biso na mosala. Bien aime, ekutami na verset 45. Akuta biso na mosala, akuta biso tozali kosala, akuta biso na botosi, akuta biso na kotanga liloba na Nzambe, akuta biso na kotia misala na ye na pratiki, akuta biso na bolingo oyo Yesu Masiya atikilaki biso. Posa na ye ezali yango wana. Soki tokotosa ye, akotia biloko na ye nyonso, akotia biloko na ye na se ya makolo ya mwana na ye Yesu. Ntango akotia biloko na ye na se ya makolo ya mwana na ye Yesu, biso mpe akotika biso bongo te, mpo ete alobi na mokanda ya Jean, akotika biso bana lokola bana etike te, me akoyela biso nguya ya Molimo Mosantu, mpo ete nguya wana epesameli biso. Aleluya. Eza na verset, aleluya, eza na verset 40, eza na verset 47. Asopaki makila na ye pamba te, makila na ye esopanaki tanke badisiple bazalaki wana, fulu mpe ezalaki wana, ezalaki mpo na bato nyonso bayeba kotatola nkombo na ye, mpo ete nkombo na ye eyeba kokumbisama. Esengo ezali na mosali oyo andima misali ya Nzambe. Ye wana vraimen abengama kapita Yesu. Haleluya! Yesu azali koya. Esengeli tomilengela, towumela na kati na ndako na Nzambe, toluka Yesu Masiya butu mpe na moi, mpo ete ye nde azalaka na biso ntango nyonso. Bien aime, na ntango tozomodere, na ntango tozali koteya liloba na Nzambe, ezalaka hasard te. Bien aime, liloba na Nzambe eye na koyoka, liloba na Nzambe eye na nzela na botosi, liloba na Nzambe eye na nzela ya kondima, liloba na Nzambe eye na nzela ya kotala ku crucifixion. Na ntango ozali kotala Yesu na ekuluzu, ekuluzu oyo Yesu amemaki, bien aime, ezosenga yo na ngai na ntango oyo totombola yango. Aleluya. Esengeli ekuluzu wana totombola yango, baninga. Esengeli ekuluzu wana elakisa biso misala. Tika masumu, tika mabe, tobongola mitema na biso, tolanda Yesu. Makomi ezali koloba na Isaia 55 na verset 6. Aleluya. Toluka Nzambe ntango azali komonana. Na mokanda ya Jeremi 33:3 alobi, soki tokoluka ye, ye nde akolakisa biso nyonso oyo biso toyebi te, akolakisa biso mabombami. Bien-aime, na Josue 1:8 alobi ke fungola mokanda na Nzambe, tanga yango mokolo na mokolo, tanga mokanda na Nzambe butu mpe na moi. Bien-aime, tolemba te na kotanga liloba na Nzambe, tolemba te na kolanda mibeko. Na kati na mibeko nde biso tozobika, na kati ya mibeko nde tozokangolama. Na bapota na ye azokaki. Bien-aime, yango nde esilisa motu pasi, yango nde esilisa mokongo pasi. Ata maladie incurable ezwi yo, Nzambe aza wana, tanke aza médecin ya bamédecin, azokotraite par excellence. Bien aimé, apesaka traitement oyo mokili emonaka te. Moto aza na koma, azobika, badoktere esi batiaki point ke mutu oyo akovivre lisusu te. Badoktere bazotala montre, mutu oyo akokata motema, me ngonga na Nzambe soki nano ebeti te, mutu wana akufaka te. Mpe badoktere batikalaka batunaka, Nzambe nini osambelaka? Religion na yo ezali religion nini? Aleluya. Ndenge batunaki Jonas na kati ya bato. Aleluya. Nzambe nano asilisi kosala miracle te, eza nano mpe trop tard te mpo na Nzambe asala miracle. Ata ewumeli, ata lelo esalami te, ata na yo moko te, bien aime. Memi bolamu biso tosalaka, ata na yo moko te, bien aime. Sala bolamu po ete bana na yo lobi ba heritier na bolamu wana, po ete descendant na yo lobi ba heritier na bolamu wana, po ete bakoko pe bakokolo na yo ba heritier na likambo ya malamu oyo yo osalaka. Solola malamu, pesa toli, po ete toli oyo yo opesaka lobi ekita pe na descendant na yo. Descendant na yo mobimba ezala bato ya compassion, bazala bato bakozala na mawa. Esika bato bazali kobunda, bango bazokende koboma moto ole bapelisa moto. Alleluia. Tanga makomi na Nzambe mokolo na mokolo. Medite yango, bien-aime, mpe tia yango na pratique. Kotanga liloba na Nzambe ezali komema biso na nzela na mibeko, ezali komema biso na nzela ya kondima, ezali komema biso na nzela ya boyebi, mpe ezali kopesa biso molende. Yango wana Josue 1:8 alobi, Tanga makomi mikolo na yo nyonso, butu mpe na moi, ke buku oyo elongwa na monoko na yo te. Mpo ete Bibilia, bien-aime, ezali lokola mokanda nyonso te. Bibilia eza different na mikanda nyonso. Amen. Haleluya. Bien aime, tosala oyo biso tolingi te, me tosala oyo Nzambe alingi biso tosala. Tosala baninga na biso mabe te, totinda bango na komela masanga te. Eza na version moko awa ezali koloba, bien aime, haleluya. Nazotanga na verset 49. Bongo abandi kobeta basali mosusu mpe asali azali kolia mpe komela esika moko na bato balangwaka masanga. Bien-aime, eza mosali ya mabe oyo balobeli kati na esika oyo. Ntango azalaki kozela Jesus, Jesus azalaki kozonga noki te, akoti na ye na lisanga, abandi kobeta basali na ye. Bien-aime, akuti bamiyibi, akuti bato ya mabe, akuti basase, bato oyo bazala bapesaka Nzambe lokumu te. Ye mpe mosali akoti na ye, amikomisi moyibi, amikomisi assassin. Mpo na nini Yesu Masiya azali koya noki te? Lelo mpe ebele bazongi nsima. Mpo na nini Yesu yango tozelaka akoya mokolo nini? Bien-aime, Yesu esa aya. Ntango mwana na Nzambe ayaki, bayekoli batunaki ye Eli. Alobaki boye, omoni Eli wana ntango ayaki, bolingaki ye te, me lelo bozo kotunaka Eli. Eli oyo bino bozoluka eza oyo bino bozali komona. Eli wana ezalaki ye moko Jesus Christ. Alleluia. Bien-aime, masanga eza nango malamu, me masanga mpe ezali mabe. Me mifufu oyo toliaka eza nango malamu, me quelque part mpe ezalaka mpe mabe. Bato ya milangwa bakendaka kaka mela kolangwa te. Bato ya milangwa jamais nayoka bango ke masanga epekisama na munoko na bango ke mela kolangwa te, me ye ameli deja degre oyo elobama te na Bibilia. Alleluia. Na yango, bien-aime, ezali na basali ebele, azali kolamba, masanga eza pembeni na mesa na ye, masanga ezangaka te, amelaka kopo na ye, asambelaka na ye. Bien-aime, ezali na moto mosusu asambelaka na eglize, azalaka moto mosusu na kati ya ndako na ye, moto mosusu na balabala milakisaka mosantu, me na ndako na ye aza different na oyo asalaka libanda na oyo asalaka na kati na eglize. Bien-aime, tomilengela po ete ntango ekomi mabe, tomilengela ntango ekomi pene, tomilengela, bien-aime, po ete ntango eyebani te. Yesu Masiya azali kose prepare. Tanke Bible elobi, ntango amataki atikalaka kozonga te. Kozonga na ye, bien-aime, ekozala mpo na enlèvement, mpo na koya komema bayengameni, baoyo bayebi ye, baoyo bandimela ye, baoyo baza fidele, baoyo batalelaka ntango. Bien-aime, mokili oyo tozali, kozonga ya Yesu ekokuta biso wapi? Tokozala na pongi, tokozala ya kolamuka, tokotambola na nzela, tokozala na mutuka, tokozala na mosala, tokozala na wenze, na magazin, tozosomba to koteka. Bien-aime, tomilengela. Balobi ke mwasi na mobali moko akomata, mosusu akotikala, mama na mwana. Mwana azalaki na kondima, mama alingi akomisa ye mwasi ya ndumba mpo na yelaka ye mbongo. Bana mosusu bazali kosala ekobo na ndako, mwana oyo asambelaka, mama ayina ye mpo na nini ayaka na lipa te, mpo na nini ayaka na 10 dollar te. Mama, mokolo moko mwana na yo akomata, yo na bana na yo ya bandumba bokotikala. Aleluya, bokotikala, bien-aimé, po ete ngonga eyebani te. Ntango bamisusu bazali komela, Noe akangaka masuwa. Noa akangaka masuwa. Ntango azali koloba: "Boya e, boya e, boya e", ata motu moko atelemaka alanda Noe azalaka te. Bato nyonso balobi: "Alongwa kuna, yo mpe mbula yango wapi? Ye ozoniokwa mapamba na masuwa." Me Nzambe na bomoi, ntango ayaki kokitisa mbula, balobi ke mbula wana ezalaki na degré incroyable, eyaki kosala inondation oyo ematisaki bato, mpo na bato wana eyeba kotambola na, haleluya, na makomababa na mamamamama yekabashika baba babababa. Haleluya! Bible ezali koloba, haleluya, mai esalaki 150 jours, 150 nuit na mokili oyo. Bien-aimé, na mokanda ya Genèse, mai ewumelaki na mokili, mai ewumelaki na mokili, bato ekendaki, bato ekendaki. Bien-aimé, ntango Noe akangi masuwa, bamisusu, ntango azali kobenga bango, bazalaki kolia, bazalaki komela, bamisusu bazobala, kindumba ezosalama. Bien-aimé, na ntango ya Noe, so Gomore na Sodome ezalaki, bazalaki kokufa kuna, bazalaki kokufa. Bien-aimé, masuwa ya Noe emati likolo, ebandi kokende, me bango batikalaki kokufa, badindaki na mai. Eza mpe ntango oyo biso tozali, eza mpe ntango ya Noe. Bokokuta lisolo oyo, aleluya, na Genèse 7, bien-aimé, aleluya, na verset 24. Mai ewumelaki na mokili, bien-aimé, mai ewumelaki na mokili. Bokotala yango na Genèse 7 na verset 24. Eza lisusu, aleluya, eza lisusu na Genèse 8 na verset 3, ke mai ewumelaki na mokili oyo. Mai ewumelaki na mokili po ete Noe, moto ayokaki ye azalaki te, moto ayokaki Noe azalaki te. Yango wana, ntango Yesu azali koloba: "Na ntango bino boza fidèle te na misala na ngai, na makambo na ngai, na ndako na ngai, eske ntango ngai nakozonga, nakokuta kondima?" Aleluya! Yesu akokuta kondima kati na biso? Ekutami na Liki 18 8. Yesu akokuta kondima. Tomilengela baba, tomilengela bamama, tomilengela, tomilengela o mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e. Tomilengela baba, tomilengela baba, tomilengela o, tomilengela bamama, tomilengela baba, tomilengela. Bien-aimé, koya ya mwana na Nzambe ebelemi, tomilengela. Alobi ke motu oyo akolanda ngai esengeli aboya nyonso ya mokili. Motu oyo akolanda Yesu aboya nyonso ya mokili. Me mutu oyo akolanda ye te akozala mpe mutu na ngai te. Matthieu 12 30. Mutu oyo akolanda ngai te azali koboya ngai, azali koboya Yesu Masiya, mpe azali koboya tata na ye oyo abengami Nzambe. Matthieu 12 30. Tomilengela, mokolo eyebani te. Mosali ya mabe azelaka Nzambe te, me azelaka Satan, azelaka moto, azelaka oyo koyela ye. Me yo na nga, na ntango oyo tozali komilengela mpo na koluka lobiko, biso na bana na biso. Bien-aimé, ntango tokutanaka, tozali kobondela to avant tokutana na lini, tobondelaka na biso déjà na baheure oyo biso moko tolamukaka, mpe totiaka déjà mabota na biso na maboko ya Nzambe. Eza différent na moto oyo alamukaka purukutu akei na yo. Moto ozokoadorer Nzambe, ozobondela bana na yo bazala malamu. malamu na libanda, ozobondela misala ya bana na yo, ozobondela mpo na avenir ya bana na yo, ozobondela mpo na bilei bana na yo bakolia, ke Nzambe aprotege bana. Eza malamu bien aime. Eloko mosusu tokoki kosala ezali te soki koluka elongi ya Nzambe te. Alobi ke esengeli malamu kosala oyo Nzambe alingaka, oyo Yesu alingaka mpe kobebisaka makambo mpe ya, ya, kobebisa makambo ya Satana. Biblia ezali koloba Yesu akozonga. Mokolo Yesu akozonga, moto ayebi yango aza te. Mokolo Yesu akozonga, bien-aime, tokozala wapi? Mokolo Yesu akozonga, okutama na likolo ya nzete. Mokolo Yesu akozonga, okuta na bar. Mokolo Yesu akozonga, okuta yo esika nini? Akokuta yo ya kolala. Ezosenga tolamuka. Mikolo elekaki nalobelaki ntango akolamuka na pongi ekoki. Paki tika elamusa biso, Paki tika etombola biso. Bien-aime, lisekwa ya Yesu Masiya tika efungola biso miso, tika efungola biso miso. Tosepelaka kaka na bavakansi ya Paki te, na kokende esika songolo mpakala. Na ntango ozali kovoyage, voyage na Jesus. Na ntango yo ozosala baprograme na yo, sala programe na yo na Yesu Masiya. Kotika Yesu ata mokolo moko te. Soki otiki Yesu oza epave. Soki otiki Yesu ozali pamba. Tambolaka na Yesu bien-aime. Yesu aza kilo te, akotaka na rabasanda te, akotaka na esika ya kaka te bien-aime, akotaka na valise te, akotaka na saki ya me te. Mais Jésus-Christ, haleluya, mais, mo, eh, me, kondima eza na kati ya motema. Meme ntango tomataka ba avion bien aime, intercesseur avandaka kimia te. Mokolo nga nakendaki Italie, ntango atterrissage kaka ekiti, mbala moko nabandi koadore Nzambe na kati ya avion. Bato bamonaki nga moto ya liboma. Nazali koyembela Nzambe, bamindele ndenge kaka bazalaka, baza, babandi mpe kobina. Nabandi koadore Nzambe, batuni nga ozoyemba nini? Na explike bango. Aleluya! Ngai nalobi nazokumbisa Nzambe mpo ete tozalaki likolo na nzela oyo biso tomonaka te, mapata na mapata. Ntango tokomaka na, na, na likolo, bokokamwa bokiti. Bien-aime, pambola Nzambe ntango oza na bisi, pambola Nzambe ntango ozotambola makolo. Motuka mpe ekoki kotuta yo, okoki mpe kokweya, kobeta libaku, okoki mpe kokweya mpe dans le vide. Velo ekoki kotuta yo bien-aime, okoki mpe kotutana na mutu. Haleluya! Libaku ezanga ntina bien-aime, ekoki mpe kokweisa yo, esali yo mpe problème. Me tobondelaka Nzambe ntango nyonso. Ntango Yesu akozonga, okozala wapi? Mokolo wana bien-aime ekozala pasi, ekozala mokolo ya koswa minu, ekozala mokolo ya komizokisa, ndenge bandeko ya Baal, ndenge baprofete ya Baal babandaki komizokisa na mbeli bien-aime. Wana puissance ya Saint-Esprit devant Eli bien-aime ezalaki kosala, me baprofete ya Baal bazalaki komizokisa. Nzambe alola apambola biso. Ecclesiaste 3 9, eh, Ecclesiaste 3 1 tina 9, Bible ezali koloba soki botangi yango ke likambo likambo ezali na tango na yango. Bien-aimé, yo na nga tozozela kozonga ya Yesu na faveur te. Kozonga ya Yesu eza gratis te. Kozonga ya Yesu eza elamba babwaki te oke kolokota. Kozonga ya Yesu eza lipapa babwaki te olokoti. Me kozonga ya Yesu eza preparation. Ndenge kaka topreparaka mobali alia, ndenge opreparaka bana balia, ndenge opreparaka ntango oyambi bapaya. Bien-aime, ntango oyambi bapaya, tala, ma, tala Marie na Marthe. Bien-aime, liteyi oyo eteyaka biso mingi. Haleluya. Marthe mpe asalaki na ye mabe te, azalaki kolamba, ayokaki mawa. Yesu Masiya atamboli, me na makanisi ya Marthe akanisaki Yesu azalaki mutu lokola ye. Haleluya. Nzoka nde ye aliaka na ye eloko elambi mutu te. Me Marie akendaki kofukama na makolo ya Yesu mpo nazwa oyo ezalaki motuya. Nzambe alola apambola biso. Nazongisi maloba epai ya mama Luisa, soki aza disponible apambola liloba ya Nzambe, atiki mpe journée na maboko na Nzambe. À toi la parole mama. Ka mozalisi na nyonso. Natatoli elonga mpo ete ozali malamu, oza mokonzi, ozali mobateli ya solo. Okosaka te Yesu Masiya mpo ete yo ozali libanga na ntalo. Nani oyo akokani lokola yo mokonzi na ntango mpe ya circonstance? Netolama na yo sanjolama kumisama. Nzambe likolo na banzambe nyonso elobi kati na esika oyo tika epambola yo. Yawe, ntango okozonga, Nkolo, biso tokozala wapi? Toye kofuka mabele na se ya makolo na yo tanke bana. Lokumu napesa epai na yo. Journée ya lelo bakokende misala songolo mpakala na maboko na yo. Bakende ba tribunali na maboko na yo Nzambe. Zwa na yo lokumu oza malamu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Je pense Tokomi na biso na suka tozotonda Nzambe namoni biso nyonso tozo bouge te bitwali na biso eza ya kokangama tozotonda Nzambe azali na bomoi na nkombo ya tata tokei mpe ya mwana mpe molimo mosanto tuto tuya nzambe alola pambola biso.